Bienvenue chers téléspectateurs, Boza Ebele et Bolandaka, émission Nabino Lingala News et Pesaka Bino d'actualité à Solo Solo. Tokofungola na politique na oyo etali molulu ya investiture ya président de la République démocratique Félix Antoine Tshisekedi oyo ezalaki na mukolo ya le 20 janvier 2024 na stade de Martyrs et la Kinshasa. Et qui continueront d'être au centre de l'action gouvernementale sous mon impulsion et au moyen de ma vision. Une vision, mieux, une ferme prédisposition pour l'action, déclinée à travers les 6 engagements contenus dans le projet de société que je vous ai présenté au moment de solliciter vos suffrages. Ce nouveau quinquennat aura ainsi pour objectif, premièrement, de créer plus d'emplois en accélérant la promotion de l'entrepreneuriat, notamment celui des jeunes, et au moyen d'une approche volontariste inspirée de nos réalités sociétales. Deuxièmement, de protéger le pouvoir d'achat des ménages en stabilisant le niveau de l'inflation et en maîtrisant le taux de change. Troisièmement, d'assurer avec beaucoup plus d'efficacité la sécurité de nos populations, de notre territoire, de nos biens ainsi que la préservation de nos intérêts. Au moyen d'une restructuration profonde de notre appareil de sécurité et de défense et par la poursuite du renforcement de notre diplomatie. Quatrièmement, de poursuivre la diversification de notre économie et d'accroître sa compétitivité en optant pour la transformation de nos produits agricoles et miniers. Kaka na molulu na ngambu oyo etali ba chef coutumier regroupement Benef Tumungu ezalaki représenté na Didier Tilumbu oyo bayaki pona ko encourager pe ko accompagner mokonzi na ekolo na oyo etali babina sali po mulingani tanga masolo boucle na groupement ya Benef Tumungu. Groupement ya Benef Tumungu eza groupement oyo est encadré aux sociétés assassines, aux hommes qui exploitaient diamants, sociétés assassines. Alors nous sommes venus en délégation de chefs coutumiers et Toutim Bouzoumaï pour assister à la manifestation, pour encourager le président Nabiso Yamboka, pour l'accélérer que non, effectivement, to voter qui est massivement dans Mboka ipa na biso. Mais yangwana mokolo lelo to kai kozanga te puisque eza mokolo munene mokolo ya esengo to ko bakeza fête ko. Eza fête munene ozo senga ke congolais nyonso asepela. C'est la deuxième mandat oyo penza pour ces chances. Na deuxième mandat oyo to pour ces chances. Pour le relaxer to pour ces chances, talaka la présence ya chef coutumier na Kinshasa. Donc to ko pese makasi, to ko pese bokoko. Biso tosambelaka bakoko donc toyeko pesa makasi na bokoko na chance ya kotravailler ndenge esengeli puisque aza na bapromesse ebele plutôt oyo apesi bakongolais toyeko encourager ye mpona akokisa makambo nyonso wana. Oui, fumu ya motoka bwana est-ce que par rapport à deuxième mandat chef de l'État pour azali pour la parole d'encouragement ni nouveau professeur. Bon, parole ya encouragement ngana zolo bakeno auti ko sala discours awa na kati biso nyonso tolandaki yango asalela makambo ya auti ko loba na discours asalela yango puisque population baza confiance na ye makasi baza confiance na ye biso pe baboti na ye ba chef coutumier toza pe confiance na ye asala nde akokisa nde ba promesse nyonso apesi ba congolais pe na ba congolais balia bamela ye lisusu na motema. De loko na boko loba yango. Oui, chef coutumier ce qui m'a ezali ko ba pe na OK, merci beaucoup. Bon, pour une occasion on va kula kabidi muchiruba. Bon, ndi mwanyo ni même ndi chef wa Benef Tumungu.
kuboya mu territoire wa Miabi mu province ya Kasai Oriental jimbi gijibo jina ja jije chile umbu monzi wandunga malabani bajiba exploiter jama mu ku société Sasim wa ba chinois alors tujibalo kuna ku chinsansa mu délégation ba fumbaka bukulu ba province ya Kasai Oriental bikala balombolo ku président national lemba pela katwa alors tujibalo ba kutwa mfumo wetu wa jitunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo tujibalo ba kumutwa nyama kumikolo kumufese bukola kumufese tumakanda kabukulu kumulombela nzambi wetu wa bankambu tujipetu nenda wanyamu kwa chisha mukangamika mumanda mibiji aji population aji peuple congolais mumufese tumuzingila tumulombele lungenyi tumulombele mezi tumuzingile jakalenga tumwambile ni byose bijimula ya ba congolais amana bakububuse balu congolais mileja jinanga jende kumpala kwenda congolais mbamuleja jinanga puisque mbamsungula massivement lelo investiture wenze ki bamubanji bamuhinga jimumanda yende mibiji mumvuya solliciter alors tumulombela muzambi tumuzingile enze byonse bimwavela bishala manda mibiji ikala mafita manda kumpala avu mwenzi bifufu vita mal makole bimwavela bimoneka ku est bimushila mwaba bani amana mwakunze mujima omonani jina jani mema nji jije chile umbui monji mukola wandunga jije chile umbui monji mukola wandunga njifu mwagu mawa bele chimungu kuboya babina sali po mulingani tanga masolo. Tout commence bien, finit bien. Tobandaki na bino balandi ya émission na biso Lingala News. To komi ebongo na suka. Ezalaki inga wa bino Catherine Mandé na présentation. Na ngambo ya oyo etali coordination. Ezalaki ya bino Monsieur Pati Bantule. Na oyo etali montage pe réalisation. Ezalaki ebongo Christian Bantule maboko ya pembe. Inga na bino tokutani na mokolo elandi soki nzambe ya